proceeding. Akata gabakaya tegedege. Jesus name. Yes. Eh? Nini? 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 Yozo sala nini kuna? Ulingini. Natuni yozo sala nini na vinae? Nini? Etalio? Etalinga yozali nini na vinae? Na kombura Yesu pal, osali nini na vinae? Ulingo kota magamba famia batu bwana. Okay. Yo salini na famili na bango. Nini? Esa magamba famili na biso. Eh na lobi osalini palo no de Jesus. Osalini na famili na bango. Akozwa te? Kozwa nini te? Yelinga cha mtu pwani. Ache mtu ya nini? Batu nyoso pala bango bazwa te. Bande kone nyoso basala te. Yelinga abima mtu azwa pona nini? Ah, bolingi asala te abimiza mtu te. Hein? Arozwa te. So bino bosali alliance nini bosali ceremony nini bosali po bazwa te na famille. Mutu moro ta kozwa, mutu moro ta kozala. Bosali nini kasi? Ye, na bloqué ba faire na e, tout na e, akenda ra bene na Lagos, azo kende li sou te. Yo so bloqué. Ya solo. Eh, okay. Bo bloqué ango denge nini? Et to kangi ango ko, ya ya na babiloko na ya na ndako akabela ra biso. Biso to sepeli te. Mutu azo ya azo kabela bino bo sepeli yangote. Eh, azo ate ayo ocha ba faire ne na ndako pona nini? Arozwa mbongo te. Eh. Ako voyage lisusu te. Denga azo voyage wana azo ya kukabela bino bino bo sepeli te. Eh, to sepeli te. Po mutu moko te asimba mbo. Asimbi mbongo ebele. Oh, mutu moko te asimba na fami. Ya asimbi yango. Mbongo wana eza wapi? Mbongo ebele wana eke wapi? Eh, to benda kiyango. Bo bendi yango bo keina yango wapi? To bendi yango. Nga mutu na zu yango. Ozu yango, osali yango nini? Na kote ona makamu nanga, nga nana mbongo ebele. Nana mbongo, nasaka wate? Eh, yo zalaka wapi? Oh, nasa na Afrique du Sud. Afrique du Sud? Eh. Eh, osala kanini? Na mokonzi munene. Eh, loba mokonzi, osala kanini? Oh, nasa mokonzi na sasol, nga noko na ye. Eh, so, obendi bongo na ye? Nazu yango ponga na koma mbongo ebele ngane na tambola na ba na ba mituka cher ngande na soma mapangu na ba vila yete yete yenan so bokomi ko welela ayena osa nini a okay. Shabado boko so prodia na ba fire of the Holy Ghost na brise kidoki nayo alliance nayo na BBC na BBC sa sa alliance na BBC eh na BBC na BBC na combo na Yesu abimi abimi au nom de Jésus next.